bato mingi basambelaki po ya episcopi po ya likambo lisalemaki lomingo loleki bato ba mitema mabe bakendeki kotia désordre kuna na évêché pe esika na fandi kasi bolakisaki te bozali na episcopi motema moko. Yango wana lelo na lingi kotondo bino okombo ya Ecclesia. Bolakisaki te biso banso tozali libota lioko. Pe okati ya libota, tata se episcopi. Nzambe pe akoba kobatela bino, toyebi te mosala mwa nzambe ezali mosala mwa kokoso. Soko esalemi tondima kaka kondima. Ata Yesu Kristo alekaki na nzira wana. Esalemi bongo kasi biso tosambela mpona bato wana. Nzambe asala nini? Alimbisa bango. Nzambe alimbisa bango. Lokola Yesu Kristo alobaki, Zambi bayebi eloko bazali kosala te. Boboto